Check. Alors, dès que tu as la publicité, tu as la shop Nabiso, au Ebani, notre Boebi, shop Nabiso, West Green Road, Yom Tolongo Bilora fraîche, ma solo tout déjà carré. Donc, Kota, soit ma solo carré, tout ça na bandunda, tout ça na makambe belé, donc makambe belé. Alors, Congolais, bilo bolinga olia bilo ka bio, matembele yango yo, matembele ya solo, ya fresh, outi penda direct. Donc voilà tout ça na matembele, matembele oula, matembele yango yo. Donc, on se peut pendant côté pendant au Green Road. My pai déjà a déjà ailleurs malgré ça na ba safety na ailleurs. My pai déjà a ailleurs déjà ninga zawana. Donc match ça carré. Ah, my pai est déjà bien protégé makambo donc que ba. Donc matembele yango yo, tout ça na matembele. Tout ça na bandunda. To yaka boye pona bino, yaka na West Green Road. Tout ça na ndunda yango yo, ndunda tene ya fresh, ya masolo kitoko. Wiye penda osepeli. Alors tolobi boye tous les Congolais masolo yango ekoti. Atanga ospeka nde to osala bino tozo combiner tout. Masolo yango de shop na biso yango yo. Alors, eloko on a bombelaki bino lelo, secret yango yo. Bomoni bulukutu yango yo. Bomoni bulukutu. Donc yo mutu olingi bulukutu nde toloba kaka ke lelo oyo maladie ya coronavirus ekoti mutu tu azolela bapepe congolais bokukana te bolobi keza ya biso te yes batinda ngo na bapede balesbienne. Alors soki omoni kolo oyo bokamwa te tokoya na masolo wana. Alors bulukutu yango yo batinda maladie na bango na balesbienne na bapede parce que bango baautorisa ke bapede babalana baautorisa ke lesbienne babalana. Alors maladie wana ekende pa na bango eza ya biso te mais mpo na safety na yo bulukutu yango boye na West Green Road shop ka pembe na vie na biso mbongo contre mbongo. West Green Road mbongo contre mbongo boya wana bozwa bulukutu na yo. Tala bulukutu yango ozwi bulukutu oyo otie na kantine na yo ya mai, tokisa mai na yo na kantine. Ozwi bulukutu obwaki na kati ya nzungu, otokisi nzungu omifiniki na vunga yo mutu mobimba. Ozwi penda vunga ya solo omifiniki okosanti ke bandi kotoka mai ya misu miyoyo kracha tout ekomi kobimba. Donc eloko yango nde yango oyo ye oyo na Kongo bololo eloko yo koyi kosala yango oyo Kongo bololo na bulukutu. Tango yo osala bongo tokisi bulukutu na yo otie na kantini omifiniki bulangeti omizipi yaya misunga ofiniki. Tango yo finiki obandi ko respirer omona ke ba salité ya nzoto tout ebandi ko bima. Alors bobuka na te bandeko na nga Kongola kufa na maladie te Kongo te to se tromper te. Malgré maladie yango yepona ba lesbienne na ba pede na bango moko ba autoriser masolo wana biso te olaninga. Donc bina file bulukutu yango yo. Alors esilite tango yo silisi bulukutu na yo, tango yo otokisi yango otie yango na nzungu nini yo kosala ozwi yango lisusu kaka bulukutu kaka oyo otokisi okomi komela tongo pokwa bulukutu oyo pepe Congolais boya eza ebele ndeko na mako pesa zwi deja aye bomoni yango ya zwi deja aye malgré toi na safety mais tolinga komisunga parce que yango nde eza tout maladie eza ya biso te eza ba lesbienne na bapede na bato basinye bazwa mibeko wana biso te lingeta dali azwi aye yango wana bulukutu. Donc eza ula boya awa na West Green Road tozobelela bino boya lelo mercredi biloko ekoti ya chintoko masolo tu chintoko. Alors koto oyo biso tokangi koto sans oublier petit nanga moko capitaine on est ensemble
balobi capitaine pe kotoyo donc bango tout déjà blindé masolo carré alors toza kotoyo biso tout masolo za pepele congolais boya boso pa bulukutu alors toza na kutu ebele awa bulukutu toza na ngo ebele awa bomoni yango na carton tala carton nango bakomi kokongola tala carton nango yango yo boya na West Green Road bozwa masolo babulukutu yango tala bulukutu tala yango ebele awa moni bulukutu alors boya alors tokozonga na polo soki bomoni bolati bingishinga beti bapolo bazaire donc veut dire que bitumba eza te drapeau oyo eza ya tous les congolais po mosusu okonaka badrapeau azali te donc toloba yo moto osomba drapeau na yo na ndako obimisa mbongo osomba drapeau na yo osomba polo na yo ya zaire yaya lataka yango eza ya bana Congo lataka yango eza ya biso eza ba ya Congo donc voilà masolo eza carré oza na polo zaire kobuka nango te lata yango parce que eza ya yo obimisa mbongo somba yango na mutoki na yo na mbongo na yo alors lata yango o soki nani bopesa bango pouvoir te biso bana ya béton toza kotoyo donc balobi faci béton toujours oboyi sala mokili na yo soki moi mpe moi te somba javel mela okufa parce que tokufa mpe ebele tokufela ebele donc voilà toza toujours na système à check. Hein? On a ensemble Babi Mère Nanga Emerald Libanga Yatalo sans oublier le Docteur Gaz TV, on a ensemble toujours check Balobi DJ Bola number 1 Maître Balbo le Kofeli Bende Balobi sans oublier Maipai Maître Maipai Paza Kotoyo Keba Okutani Umoni Angope Ndaka la pesa Kotoyo donc voilà ma solo ezebele Bandaka la paix Yangoyo biloko tout oyo bino bolingi bamakayabu oyo kapena sobilitekili nguba pe ya mai papa zongisa mokongo nguba pe ya mai yango oyo masolo eza ebele koto na West Green Road vraiment boya eza shop oyo ezofourni biloko eza shop oyo ezokotisa bamarchandise chaque mercredi soki oye awa vraiment okozwa biloko ya bio biloko ya kitoko biloko ya calme balobi ata o na fondé de fondé kobuka na te toza na ata o na fondé de fondé toza toujours blindé alors boya kotoyo yo pe soko lingi tangawisi nde tolobaki tokosala batangawisi pe toza na batangawisi babiloko tout makambo tout eza déjà blindé alors bama sabir bozola na ngai tout le monde bopanza ba message boya shop na biso yango yo masolo kitoko biloko ya calme biloko ya fresh ezota pena en direct Congo donc masolo eza blindé toza na ba biloko ebelawa tozomona kitunga babiloko nde efungwami te kitunga yango yo babiloko tout evandi awa alors yaka avant lelo toa mercredi écoutez-la au lundi, écoutez-la au mardi, écoutez-la au jeudi. Alors, yo yaka, on s'est trouvé awa. Mais ceux qui ont raté, yebaka yango chaque mercredi, aux anabiloko awa, chaque mercredi. Alors, bon, venez, balama iboya, boso babilo kotoyo, masolo eza carré, balobi, petit nangamoro, Nathalie, capitaine, coup de chapeau na yo. Mère Nangai, Emerald Libanga Yatalo, yo yebi masolo. Balobi Gaz TV tozana toujours ensemble masolo zo sengara boye alors tobima mukia libanda to la sabino système ya lisu likola lisu ndeka to yaka alors West Green Road yango yo tozana West Green Road yango yo o matina 126 ozoya 126 ozoya au commune deuxième bus stop nde okotala okomona shop na biso ya ba congolais yango soki okie boye ozomona ke mbongo contre mbongo azakuna vient na biso mukuli aza liboso alors yo ye na shop elandi nde okozwa masolo na yo alors bana mai bokukana te boya masolo nde eza kotoyo alors sans oublier Bing Shingo no Moïse tozalaka na pona bino boya kolia biloko fresh biloko ekoti sikoyo ne yo osepeli alors toujours toi na système à lisu likola lisu oya bino mona mboka Binching
Monoka Moïse, Toya Kaka, le système pour Toya. Alors, toujours check, on est ensemble. Alors, ouais, on est Tolbaki, si tu es Kati, ma solo, Isa Ebele. Alors, Boya, Batu Bazoya, Boya, Baya Kojwa, Biloko, Oya Bango, Balupe Bikolo, Nabanda. Mais là, on a remarqué, le lopena moye, mais là, c'est peli makasi. Parce que, nabatan oya moyo yo, au moment on a que batunde balati bilatela, yomo moun pena que non, oh, makamon pe sundeni. Mais moye bimi, batu balati bilatela ta, au moment on a moyo makasi, mais mutuye wana mi mami ki jaquette. Barmo binga, barmo pangani, coronavirus. Poto salaki pena mona ba jama pena, bangwana ba kwek. Oto bengi ba kwek ba saya bangona ba mini-jip bangona bilatela mwanza mais lelo moye bimi mutu moka tika kolata bilatela mwanza zati yanga na bi thank you God donc that's it vraiment to suki awa to zala bino toujours na système à lisu kola lisu oya bino mwana mboka Bingshing Monoka Moïse nde to yaka toujours na bandako na bino na ba femme na bino pona masolo oyo etali mboka na biso masolo oyo etali culture na biso social na biso alors toza na bino masolo za kafu nde to bakaka fachu béton mboka eza bien bino tout boza la calme masolo eza bien congolais to sambela to bondela pona président na biso to sambela pona mboka na biso tala lelo ba mboka malade ndenge koti un jour ozala poso zonga mboka na yo un jour ozala se plater na mboka na yo donc mboka foto sambela po mboka ezala malamu. Alors, tu peux savoir que tu as une obayinaka, na ba oba sepelakate, na oba lobaka, ya bino ya mwana musika, uti pa ya Bingshing Monoka Moïse, lisu likola lisu. Alors tolbi fachu béton, mboka chitanka. Alors boya bozwa biloko na bino na ba shop ba mama bokota. Bozwa biloko bocha ba projet ba ndako, zwinga inga yo tokisi yango tshena ba chassis obwaki na congélateur. Ozwi bilolo, tokisi yango tshena chassis obwaki na congélateur. Ozwi ndunda, yandimo sipila mosi. Hein? Donc, échangeateur. Alors, boya, bobenda ba plan, mutu na mutu, tokos. Alors, balobi, toleki, parce que tokuta na masolo, de tokuta na kaka. Donc, voilà, ben, la mère balili karena shingi lekaleka. Alors, tozo leka, merci na bino tout ba tozala ki na ngai na kati ya Sorti Mouton TV. Vraiment, merci. Toyaka comme de toyaka. Toyaka na masolo ya mboka ndenge toyaka kaka. Alors toujours check. Merci Nabino. On est ensemble. Alors bobu kanate peuple congolais bobu kanate pona bulukutu. Na zongi lisu na bulukutu yango. Bulukutu otokisi yango oche na nzungu omifiniki. Mususu pezali oche okipe yango ozombela na verre tongo pourquoi tongo bata pendant 3 jours 4 jours au moment appena que au ressenti venait que pikili ki bo kundu banzoto boyo. Alors bulukutu yango yo bobu kanate boyaka toujours na shop ande bozwa yango. Merci na bino tout bato bozalaki na Bingshing Monoka Moïse. Vraiment on ensemble toujours check. Balobi sampao nzube sampao mini ya kutingilia. Nzube sampao mini ya kutingilia toza ensemble mais conseil moko polo nana lati polo Kabila lati polo njoka polo donc Kabila to suiga wana alors yum to somba polo ya Zaïre lata yango eza aramboka na yo eza te ko ba lati ba Zaïrois te bo pesa bango pouvoir te Congo yo tikala ko kabwana te Zaïre ezali identité ya symbole ya papa na biso Marshal Mobutu ozamona ki oyebi yango so ozamona Congo oyebi yango te alors toujours check merci to suki awa on est ensemble toujours toyaka nde toyaka toujours check bye alors tolobi bye nde to bakaka mobini ya zoba bapesaka ye kwanga pamba mpona kolukela yango mbisi ya kolela yango on est ensemble toujours check mini ya kutingilia balobi sans oublier mère nanga Emerode na musika ba mbote Marceline Mido yangwana mais tobosana te le 9 mai toza na fête ya munene toza na fête ya kaf oyo ezali ya fondation mouvement de leader fasciste pour développement oyo ya maman na biso Marceline Mido sorti ya fête ya kafu ezali le 9 mai. Alors yo mutu olingo participer na biso yo mutu olingi oza ensemble na biso na fête contactez Bingshing Monoka Moïse ticket single eza na 20 livres ba couple eza na 35 livres ceux qui peut olingi okota na mouvement na biso ya mouvement de leader fasciste pour développement
contacter ngai okozala welcome. Tozo soutenir vision ya président de la République. Tozo soutenir vision ya président na biso. Alors tozo stenga na bino yo mutoza na posa oya ko soutenir biso, oya ko soutenir idée to vision ya président na biso, contacter Bing Shing Monoka Moïse nde okozala welcome. Sortie eza le 9 mai. Le 9 mai. Soki makambo oyo ezo continuer te na ba station tozala ngona mboka malade ekoti partout. Soki ekozala bloqué te to kopusa yango. Mais na minute oyo en tout cas ezali le 9 mai sortie officielle béton Fachu béton tozala na biso tout. Ceux qui posent la poste soutenir biso na mouvement de l'idée fasciste contacter Bing Shing Monoka Moïse komela ngai nde ozala welcome na mouvement na biso to soutenir président na vision na ye. Merci tosuki awa on est ensemble toujours qui en toujours nde tolobaka mobini ya zoba apesa kaye ko nga pamba pona kolukela yango mbisi ya kolela yango on est ensemble toujours bye.